Mais ntango Fally abetaki, tomoni ni papa Chéri azalaki déclaration ni bino babiso ya BCBG. Non, nga nasala ye déclaration, nasouhaitaki ye ba bonne chance. Parce que c'est le Congo qui gagne. Nous ne sommes pas dans des futilités. Nous, c'est la musique. Mais, alors, Métro, yo, faut dire que papa Chéri apesa yo chance. Je me souviens, soki bato bayebi yo à travers le monde, c'est grâce à ta voix. Musique eza eloko ya liboso epa na yo. D'abord, est ce que musique ya mikolo mpe Métro inspiraka yo? Bien sûr que oui, bien sûr que moto aza inspiré na musique ya mikolo te aza musicien te. Neti yo, musique ya nani lelo so ovandi bobi, ah, kulutu wana ma azalaki deux fois te, puis ainspiraka nga? Oh, tozwaka par-ci par-là, par-ci par-là. Soki oyoka kwa polo polo, yaka yaka yaka, tobongisa likambo oyo nga nakokoka te, okobeba polo polo e zwa mélodie wana, latisango nzoto aki lelo nayebi so. Eloko moko alingaka epa na ezalaka ozali nano na motema. Ah, wana Papa Wemba. Donc wana kutu eza babiloko oyo ya sukasuka. Nakende no mosika pene, esika tokenda kozwa mingi, tokenda kozwa mingimingi kota bapolo, kote ya bayebisi nga lelo na ntongo na baninga alimatu abimaka te mpo ya koza, tokenda kopuiser mingimingi kote kuna. Mais soki question, eloko wana so osala yango, esanga moko bien. Ozali nano na motema, ozali kaka na esika ebetisaka yango. Liwa eponi moto te, la vie ezali libonza, mais tika kolela lelaka yango. Tala ngai oyo moto nalingaka yo na ye yengo na ye bolingo napangusa yo mai na miso na ye yengo bolingo na ngai ye bolingo na nga ye. Bakoki koyebisa yo na bato ke bamonaki nga na moto ebongaki otuna nga napesa eyano roro omikabi na mabanzoro okomi okondo nzoto pambapamba ngai mobali na yo yo eteni na nga obombeli nga likambo lizwi yo na motema na motema sukelani nga bolingo talanya komi okende botunani na yere tina nini akangi bisaka arabayayara motindokani bakofandaka na moninga ayeyeye nafandane mobekokani na nsimba ebatela bolingo wowo na nsimbango yaya wana yaya Joli yaya Bibi Amazone Maria Rosa mama Nela mama Vivi mama Norfe okotungisaka moto lokola ngai napesaka nyonso bapesaka yoyo. Merci beaucoup. Hein. Donc, qui s'appelle effacer les tableaux, c'est-à-dire, ye aeffacera des fois te. C'est ça qu'on veut. Donc, ba jeune génération, ba ye, bolingaka plus mingi bayebaka bino na musique. Okomultiplier baémission internet 1000 kama et puis voilà, so oke sur le plan musical, on te connaît pas musicalement parlant, c'est pas du tout bien. Il faut plus musique est primée. Mais pourquoi papa Chéri opesa bino sous chance te effacer les tableaux? Tomoni album oyo, c'est vrai, eza presque banzembo na ye moko, toyebi apesi mwa moko moko. Ntango nini oyo papa Chéri opesa orchestre chance neti bino, ndenge oyebi oya mpe na vent wana ya sika, ndenge tomona ndenge apesaki bajune Equaliser chance, Chéri enlève puis bato mosusu? Non, album eza album ya orchestre. Balle de match eza album ya orchestre. Baprof Jules Cubens batie banzembo, bavie na nga Rio de Janeiro, Jean Tamisine, Bazulu Mbonda. Ngai nayembi na nzembo ya Jean ta beta na yo ngai yeye, kasi koboya ngai te o nazobanga Giju Mayela ayeba bafaiblesse d'amour nazalaka nango koempêcher nga te nasala oyo motema elingaka, kasi sekisanga ta ndambo nalongwa na titi da colère, mais kosalanga mabe te o je me sentirais mal. John Kabemba makofi abetaki nga na butu ndongo abega nzoto mingai masenga mwa ndambo buyibuyi esalinga mokongo pakolanga poudre babebe mpa na yo na otika lonuna te emeka tula natikala kaka mwana ya bebe aleli bane ya Makarine lelo laliwa biango, ça fait 24 heures nayoki mongongo ya Richete Manono e maître Dite Chamalagi Menga le baron Rifin Makengo Prince Mafuala de Willy Roi Tuna Boblaise Nsasa Alain Zola. Wana vocal natie na kati ya nzembo ya Janta, ba Achuda Milito batie banzembo. Donc eza album ya mouvement. Album en mouvement, mais la plupart ya bachanson mosusu eza ya Salvatore ye moko. Mais Metro, d'abord yebisa biso, bozongi Kina, mais tomoni vraiment mouvement ezongaki makasi te. Tomoni juste après mo baconcert mike mike ebeti. Est ce que programme ya mouvement eza ndenge nini? Est ce que Papa Chéri azopréparé baconcert mosusu mpona public oyo balingaka ebele awa na Kine et puis na Congo profond? Ouais, déjà ntango mosusu presse balobela mingimingi te. Nous sommes l'orchestre qui se produit, nayebi te. Baconcert privé, tomona Papa Chéri plus mingi baconcert privé ya VIP wana, toyebi yango. Non, chaque dimanche il y a un concert privé temps. Chaque dimanche na atmosphère à Grand Hôtel, donc na Pullman, chaque dimanche. Dernier concert namonaki 50 $. Voilà, ezalaka chaque dimanche 50 $. Chaque dimanche, donc ce n'est pas donné à n'importe qui. Il faut avoir un carnet d'adresse, il faut ozala na baœuvre pour chaque dimanche bato bafutela kolare baya kotalaka ye. Donc Papa Chéri bafandisa déjà makambo yango na biso que non, il n'a pas le temps là ya koforcer. Oui, nous aussi on souhaite que abooste ndenge aboostaka kala, parce que baretombe nango ekoyela biso. Mais na logique, il faut pas l'en vouloir, il a déjà fait ce qu'il pouvait. Déjà baza déjà na attitude oyo Bapapa Chéri baosala suboye te. Est ce que bato bacomprendre expression na ngai? Ok. Parce que quand l'avion vole, ematelaka boye, et soki ezwi attitude normale, efandi. Wana ya leçon mpona bajeune génération bazo. Ah, or bajeune baza na attitude oyo baomata, Bapapa Chéri basi bafandisa. Mais sikoyo, sans pour autant ozala parti pris, ozalaki na États-Unis, otamboli na Badallas, Atlanta, Californie. Ntango ozomona musique na biso ndenge bozalaki wana na États-Unis pour la première fois, Métro, loba vérité, ozomona nani vraiment ozovandi botala un tel azoteka mpe musique na biso na ndenge moko ya bien, soit musique na biso soki eyebani koto eza mpe mpona un tel? Ce qui est vrai, nazwaki temps ya kokende na milieu congolaise te, parce que tobetaka kaka na milieu congolaise, na milieu africaine. Moto akosa biso te. Yango bato babenga bino baloko. Te, na baoyo bamibengaki bapro wana, biso nyonso, même soki na bango ba baloko. Biso soki abeta na États-Unis, abetela baaméricain, abetela communauté congolaise, abetela communauté africaine. Ndenge mpe biso kaka tokendeki kobeta, ndenge ata o mabele elisi, soki bakei kobeta kuna, babetela communauté congolaise, babetela communauté africaine. Et déjà être international, déjà so musique nabetaka kaka na Braza, okomi déjà international. Mpona ndeko wana oyo ayebiaki signification ya kozala international te, voilà, déjà soki kaka musique na yo ebetaka na Braza, okomi déjà international. D'ailleurs, mpona kocompléter oyo nde balobaka: un peuple mûr doit d'abord compter sur sa propre force. C'est-à-dire force même ya banigérien, nde bomona banigérien wana, c'est-à-dire na pays na bango moko basombaka ba DVD aosakana te. Il y a des Nigériens artistes basomba baavion sans ke abima libanda, c'est-à-dire kaka na mboka na ye, kaka ndenge aza na, soki album ebimi, baosomba ba CD, babiloko originaux, et puis voilà, bango baozwa la eyaka question organisation. Donc eza nango tabu eloko balobaka wana ya baloko na banini. Voilà, tobetelaki communauté africaine, communauté congolaise, et j'ai pas eu la chance ya kokende na milieu oyo baafricain to bacongolais bafréquentaka mpo nayeba musique nini ezobeta kote kuna. Franchement, nakendaki te. Nakendaki une fois na boîte moko wana kuna, oyoka kaka makambo moko boyoka te, musique kaka ebeta, oyoka te bamindele, nakutaki bachinois, donc. Vraiment. Mais sikoyo Métro, est ce que programme ya mouvement ezali? Tomonaki Papa Chéri azalaki dernièrement mpe na Congo Brazzaville. Est ce que boza na baprogramme moko mpe en dehors ya libanda mboka mpona kobeta, mpona kosatisfaire bamélomane na bonne musique? Ouais, de programme oyo eza déjà bien établi ya libanda ya Kinshasa. Premièrement, tozala na Bukavu le 16, tobeta le 16 na Bukavu, et puis le 8 mars na Brazzaville, et puis le 9 na Pointe Noire. Programme oyo yo eza déjà bien établi, yango wana. Bamakambo mosusu, tozonga State, c'est dans le calendrier. Paris ezali, mais biso toyaka koloba makambo te mpo soki ezwi contre état, ah, influence dans les mers. Nous, c'est la compétence. Très bien. Toyaka koloba makambo te mpo esalama te na nsima. Alors Chaka Kongo auti otika biso, touti kosola na Juna Mombafu awa depuis Londres. Aleli ndeko ne Chaka Kongo. Yo, tant qu'artiste, est ce que oyeba mpe Chaka Kongo? Ouais. Premièrement, paix à son âme, mes condoléances à sa famille biologique et à la famille. Artistique, ya koloba mingi eza te. Asala ye mosala na ye comme il se doit. Artiste en danger, tout ça, c'était une belle initiative. Sauf que na Congo, soki moto akufi, akufaka mpe na makambo na ye. Nayebi te soki nani akozwa lisusu initiative wana. Tozolele kaka na apema na boboto. Omelela ye na champ, olela ye defort na champ, ezalaki bien meki lela Chaka Kongo na champ. Ah, sikoyo nayeba champ na ye te. Nayebi kaka azalaki courageux. Nayebi ngai yebi ye mingi na Yo improvisaka ntango elo mwa moke mpona Chaka Kongo, osala bien mpona kohonorer ma mémoire na ye. Te, sikoyo tosi na présente bacondoléance, na faire déguster bato bamorceau ya balle de match. Ok, ata problème, ata na morceau moko ya balle de match. Beaucoup plus tozoya na baplateau ya nde mpona tofaire déguster bato, tofaire découvrir bato bamerveille oyo eza na kati ya balle de match. Tokoyoka solo nini na balle de match mpona kolela mpe kaka Chaka Kongo? Le plus beau ya histoire na nga, ce sera mokolo nakoyeba soki amour ezalaka.